Tika topesa ba ya mère mbote na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tosengi ba mama reverende nyonso botelema topesa bino mbote. Tika topesa banganga-nzambe mbote na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tosengi mama Reverend Pemba Mbwinga oleka liboso oya ko continuer programme oyo etikali. Na nkumbwa tata mwana mpe vanlongo bamama oye bamame bamama abeto bien abeto eh. Betika na Nzambe ya beto ya soin ya kudeva ve ya betu mosi betu ke na programme ba mama mwanda bana mama mwili ya mwanda betu mekuma na 11e mois ya mois de novembre betu ke dikisa Nkamba, restaurant Nkamba, maloba ya yake ya munu ve ya mama presidente mama Paulina yandi bikilaka betu yawu andi metubila munu mutuba na bana nandi betu ke na programme ya kudikisa restaurant madi ya ina bazengelaka bene ya, ya programme le 12 octobre benu salaka pesa yao ve benu nyonso nge pesa nge pesaka ve Kongola mbongo nge mama de section kongola mbongo yina samu madia yina ya kwela na nkamba na restaurant betke na ba mariage ba mariage ke na beto beni meza banini betke salaka betke na ba mbuta ya tete mumefutila beni daka matondo mingi Na ba luzoni bene na kusongaka bana ma mwilu bene kena kuzanga ve kuza bika mwa mapa mwa nguba mwa sikre e maza en tout cas ba mama betu sala plin yinzo na nge kanele kotaka ba nzenza ve yake yinzo ya kufwa na yao ba mambo yake ya tama ke betke tambula makande ba, makande na, na bandinga betme mona awa betke nkuwa kitetela kele chiluba kele kintandu chiswahili bandinga mutini mutini bete nkuwa awa yao ina programme notina yake programme ya yandi tata mwanda velela betume lomba luzolo mbote ba mama ya mwanda ba jeune ya mwanda luzola mbote pe betu ye tango be metelemisa presence ya mumwana bato ya mwanda ve muzala ve wa mutindo ah bubu ayi mama betu mama pasteur ba mebimisa ba meka trozika peut-être kuna bake tete kivuvu na moni kele ka bake kuiza betu mevutuka na lukayusu. Betu ke na bamama beto. Totonda malendisi ya mama na biso na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Betu bevutuka na lukayusu. Bamama oye! Bamama mokana kuwa benu bien ve. Bamama oye! Bamame! Bamama! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela wazola walembi zola kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka yandi kake betu mevutuka na lukayusu betu kena kumona mama betu na ntwala mama provincial ya beto yandi nguja bana betu na Kongo Central nyonso andi ke awa andi tambula yandi mosi ve andi metambula na comptable nandi na caissière nandi betu kena zola telemisa bawe betu zola mona bawe betu telemisa bawe ba mama mama comptable na mama caissière benu telama bana benu bapesa benu mbote. Pepa, pepa. Beto na kiesa beto ya masuwa na beto. Yake kuma kaka, kaka ikaka bete mona yau. Betu kubika makuku ba mama, betu kubika makuku, betu tonda bambuta betu na kuma tata mwana pe vanlongo na kuma tata mwana pe vanlongo. Ba mama oye, ba mame, ba mama betu mekuma na place betu ke telemisa nguja bana betu ya Kongo Central betu zola mona yandie betu telemisa ndie mama bana nge metuba nge telama bamona nge. Betukulika makuku ya mama kangachala betevutemezwa difwa betukulika makuku betutona mama betunakuma tata mwana peva nlongo nakuma tata mwana peva nlongo. Mama kuza nge natwala bana nge melonga nge bamona nge. Na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santu. Mwanda oye! Oye! En tout cas, ndenge nafandi kuna na kiti, naza kobwaka miso, nabwaki nano kuna, naye kolekisa kotoyo, naleki kotoyo, nazongisi kote na biso na tribune. C'est comme si toza na ebembe, on dirait toza na matanga moko boye. Or que biso ba mama toza na mama generale. Mama oyo asimbi biso ba mama kimbanguiste ya mokili mobimba. Mwanda oye. Banda mama Tshilulu Ntampa azwi bokonzi na ye, ezali mbala ya liboso mpo abima atika mboka Kinshasa. Sortie na ye ya liboso eza kaka yango oyo. Mwanda toza na chance. Mais kotala mercredi ya lelo ebandaki ka mokolo ya dimanche. Constat nga nasalaki. Batelemisi mama, on dirait ba mama bazali, on dirait baza te. Bongo soki tolobi ke ndenge tozobenga papa aya aya te aya. Soki papa mokonzi ya bule aye na mboka oyo ya Mwanda, mudele oyo tokozala kaka boye, malili kaka boye. Ba mama oye. Papa aya ubi aya te. Aya. Nayoki kaka acte oyo. Bana Kinshasa bino bosi bolenda na bino. Tomonaka bino na bilili. Ata papa programme voyage na ye ya 2 jours. Soki akitika na mboka Kinshasa, on dirait bobandaki ko preparer yango depuis kala. Bongo to bongo te? Mais awa bazoloba papa aya te oya te aya e. Ba mama tozali soutien de l'église. Heure moko tozali moto, heure moko pio. Toza na ngambo nini? Mama mokonzi aza na kati na biso. Ebele ba mboka bazolela mama depuis ozwi bokonzi yaka nanu na mboka na biso. Ba mboka wana akei te hein? Mais bateau ebengi ye awa masuwa aya kosala mikolo awa na mboka Mwanda. Nazomona esengo te. Eh, ba mama soki toyambi mopaya moko awa ye sikoyo aoye okuta biso kaka malili boye, on dirait tolingi, on dirait tolingi na biso te. Totika kosala boye, eza kitoko te. Yo mwana mama Mwilu, oyo mama Mwilu azosimba motema na yo, yakaka chaque temps awa. Babengaka soki paroisse centrale. Pamba te tozali na mokonzi na biso, biso ba mama. Ebele ya bamama ngai namonaki bango mokolo ya dimanche, bamama Mwanda. Tala bamama plein. Est-ce que bamama wana bayebi te ke toza na mokonzi oyo aleki mama general ndenge afandi wana aza korepresente mama Mwilu. Mama Mwilu aye kofanda awa na, na Mwanda. Wapi ba mama Mwanda? Mwanda oye! Tosengi nano na ba mama Mwanda, Mwanda kaka totelema. Bafandi kati na Mwanda, botelema. Tosengi na ba mama Kinshasa totelema na kosenga na ba mama Muanda pardon ba mama na nga biso nionso toleka cote moko boye toza eparpille tokoyebana te soki toye mingi ou bien toye mingi te toleka cote moko toleka axe kuna biso nionso bana Muanda Kinshasa bakofanda awa lelo maman general akotala bana na ye ya muanda soki bazolingela ye ya solo bana muanda nyonso toleka kuna. Mama oyo bozomona ye na Matadi baleli ye na mai ya miso. Mama afandi na biso kaka mokolo moko ti sikoyo bazolela. Mwanda boza na chance. Ba chaise mosusu eza wana tribune bato bafandi te, boya kozwa yango botiela ba mama oyo baza na bana bakoki kotelema te. Ba chaise eza na tribune eza vide, protocole leka kozwa otiela ba mama. Nasengi na ba mama Kinshasa oyo aza na bible Ya linga tangaka malamu yaka waleka liboso oyo asimbi bible aya. Tosala noki ngongo eza te. Zwela biso. Na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 15 verset 33 34, oyo ezali litangi mpo na bana mwanda, mpo totia matoi tolanda. Bakolinto ya liboso chapitre 15 verset 33 34. Mwana te. Mama moko asimbi Bible. Bamama, bamama Kinshasa, bomemaki Bible te. 33 15 34 33 34 15 33 34. Na nkombo ya Tata, na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Tokotanga mokanda na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 33. Tobandi na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. 33 34. 33 à 34. Bozindisama te, kotambolana na bato mabe ekobebisa malamu na motema. Bozonga na makanisi na sembo mpe bosala masumu lisusu te, mpo ete bamosusu bayebi Nzambe te. Nazali koloba boye mpo na koyokisa bino soni. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Komi na 34. Bana Mwanda oye! Mwanda oye! Nazoyoka bino te. Esengo ezalaki dimanche wana, nayebi te nini yango ezalaki mokolo ya dimanche wana elongwe na nzoto ya bino, nazomona lisu te. Mpo ntina moi ya lelo tozaka na mama général na kati na biso, me nazomona bino on dirait bozalaki na eloko moko na nzoto na dimanche wana. Ebongo eloko yango balongoli, nayebi te eloko nini bozalaki nango na nzoto mpe balongoli yango. Bamama Mwanda oye! Moto akosa biso te. Tokeba na batoli ya baninga ya mabe. Baninga nyonso baza ya kolanda te, pamba te ebele na biso tozolata ba vert blanc, tozoyaka na lingomba ya Tata Molimo Mosantu, nyonso toza ya Nzambe te. Ntango mama général ayaki awa, biso nyonso totelemaki na esengo, me tokomi intimide. On dirait tolingi, on dirait tolingi te, tokomi malili. Me toza na mama numero 1 oyo asimbi biso nyonso, mama général. Bakosa biso te. Baninga ya mabe bapesaka toli ya mabe. Soki oza na yo mwana papa, oyebi ke lelo ezali mokolo ya misato ya mama Mwinu, ngai mama. Nakolanda, nakende koyoka, nakota beko, nazwa toit conjugal, nazwa ba chapitre oyo bakopesa biso, oyo ekoki kosunga molimo na nga. Pamba te ebele na biso tozawa, liaison spirituelle eza lisusu te. Mpo na ba conseil ya mabe. Okomona oyaki na yo mercredi oyo kuna beko, mercredi oyo mpo okende, moninga abimeli yo. Olingi okende wapi mpo na oke mabondela. Bondela yango tokendaki mardi oyo bayaki vendredi tokendeki. Tokendeki mpe na butu mercredi lisusu okende. Fanda tosala na biso ba cope na biso. Keba na moninga wana. Ebele baza na kati ya lingombo ya papa baza ya nzambe te okoyeba ye kaka na elobeli na ye okoyeba ye kaka na esaleli na ye okoyeba ye kaka na efandeli na ye na lolenge na ye me toyeba ke triage ezoya triage ezoya papa akopona bana na ye Oyo ya malamu akozwa bango, oyo ya mabe akobwaka bango. Mama tangela biso na Matthieu chapitre 13 verset 47 à 50. Tozonga bana mama Mwilu, mama na biso moko azali likambo na biso ba mama, soki tosimbi yango maboko mibale te Nani akosalela ngai na yo mama? Mama aye kati na biso koyamba masuwa. Masuwa nanu ekomi te, tosi tolembi mama, kaka na deux jours. Ebongo soki papa mokonzi ya bule aye awa, tosala nde nini? Koya na ye ndenge aye, aye na lolenge na ye moko te. Etindaka Nzambe na biso Yawe, papa Simon Kimbangu Kiangani. Sikoyo biso ba mama toza wapi? Tolembi wa esengo na biso eza wapi? Oui mama tokeyi tanga yango makasi pe correct. Tokotanga mokanda na Matthieu chapitre 13 verset 47 à 50. Lisusu, bokonzi na likolo ezali lokola moluba mobwakami kati na mai mpe elokoti mbisi na ndenge nyonso. Zela. Moluba wana ezali filet. Bokonzi ya likolo ezali lokola filet oyo moto abwaki na mai mpe alokoti bambisi. Tango mosusu lingala oyo eza makasi, yango naza ko expliquer bino. Mama. Etondi yango, bato babendi yango na libongo mpe bafandi, bakaboli oyo malamu kati na mbeki nde babwaki oyo mabe. Bakaboli, bakaboli, papa abwaki filet na ye na kati ebale. Azali koloba ba mbisi, azali kozua ba mbisi. Azui ba mbisi ya malamu, azui pe ba mbisi ya mabe. Tango akokoma, azui ba mbisi ya mabe nionso abuaki yango. Oyo ya malamu azui atie yango pembeni. Ngai na yo mwana mama Mwilu, tango papa akobuaka filet na ye, akozua yo ou bien akobuaka yo? Wana ezali mbisi, mais ezali biso batu. Akobwaka nani pe akolokota nani na kati ya lingomba na ye? Il est vrai papa abengi biso nionso na kati ya lingomba na ye toye, mais na tango ya suka triage ekosalama. Akobwaka filet de recuperation, akozua bana na ye ya solo. Boya ye te akobwaka bango. Boya ye te eza ba nani? Eza ngai na yo moto tolingi kotika misala mabe te. Ba conseil ya mabe. Bato ya songi songi. Kokabola bato. Masenginya mabe. Papa akokanga yo, akobwaka yo. Ba mbisi ya kopola. Bato ya misala mabe. Bana Mwanda, lobiko eye, mama Mwilu aye kofanda na mboka na bino. Attitude nini yo mama ya Mwanda oza nango na presence ya mama? Oza kolanda oyo mosusu wana, yo oyebi misala na ye. Soki papa akobwaka filet, ye papa akotrie, akobwaka ye, yo okotikala na yo. Ozolanda conseil ya moninga mabe. Toke mama. Ekozala boye na suka na mabe. Ekozala boye na suka na ekeke. Banje bakobima mpe bakolongola mabe kati na malamu, mpe bakobwaka bango na kati na litunga na moto. Bakobwaka bato ya misala mabe na kati ya moto. Bilei ikozala wana mpe kokatakata na mino. Na kombo ya Tata, Mwana. Pasi ekozala wana mpe kosuwa mino ekozala wana. Mwanda oye, nazoyoka bino te. Nga nalingi cri oyo ezalaki dimanche wana, ye ezosalaka nga bien. Mwanda oye! Ah, bayaya, bozoyokisa nga soni. Mama mpenza afandi boye, mwanda oye, oye te. Tozwa makasi, toza na mama na biso. Soki biso tokumisi ye te, jamais catholique akoya to église de réveil akoya kokumisela biso mama te. Soki biso moko tokumisi ye te. Bongo to bongo te? Kinshasa oye! Balinga misala oye! Eh, Kinshasa malembe, bolingi bodomine Mwanda na koyamba oyo. Mwanda oye! Ah, bongo nde esika mama Mwilu afandi, elongi na ye ekomi komungamunga. Mama Mwilu akomi koseka, akobi wi, bana na nga balingi nga ya solo. Malili wana ezalaka molimo ya Satana, il faut tolongola yango. Na yango tokokende mosika te, toza na bamama na biso, baza bamama Europe, tozomona bango. Bandeko mosusu bakei, baza bato ya misala, bana mike batikaki bango, bakei. Bongo tokotelemisa bango. Après ça tokoyeba kotelemisa suite ya mama. Nde tokotelemisa mama, ntango tokotelemisa mama wana, ngai na kofanda kaka kimia, miso na ngai ekende boye, miso na ngai ezonga boye. Bato oyo bakosepela makasi, bango ndenge na kosombela bango lipa ya pokwa lelo bakolia. Bamama oye! Bamama Mwanda oye! Bajeunes ya Mwanda oye! Tokobanga Kinshasa aka betilana kutonda tikumusa mama beto na conseil mepesa beto na malongi nyonso. Nakuba Tata, Mwana mpe bato. Nakuba Tata, Mwana Pegalo. Allez, tokei kaka na koyambana. Tosengi na bamama Europe, bamama na biso, botelema. Oyo bayiki mpiko, baseka zomi mitano ya malamu, mitano ya kolema. Botelema bamama, bopepa bayai, bopepa, bolongola malili. Baseka zomi, mitano ya malamu mpe mitano ya bolema, oyo babatelaki petrole mpo na kozela mobali ya libala. Bango wana balobi jamais biso tokozonga bino. Totala mama na biso kuna, bamama na biso bakangi mitema, basejour na bango eleki, bazobakisa kaka mbongo, bazosomba kaka mikolo. Awa na Afriki mpe na Congo, esengo to esengo te? Topesa mama na biso mbote na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Okombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Bamama na ngai, bofanda na bino na kimia. Tokomi na Nkamba Yelusalemi. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Ya solo, toza na mama nationale ya ville sainte ya Kamba, mama Tuba. Nayebi ebele bayebi ye, bamosusu bayebi ye. Aye na bamama na ye oyo bakambaka kimvuka ya mama Mwilu na Nkamba Yelusaleme, esika Yawe makolo na ye ekozalaka. Mwanda oye! Kinshasa oye! Bolingi bomona bango e? Mama mokonzi, ngai te, yo telema na bana na yo nyonso, ekipe na yo mobimba, botelema. Oyo na biso bana Mwanda. Ya solo, bana Mwanda, esengo wana ezongi, ezongi. Eh. Topesa bamama na biso mbote na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Okombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tosengi na suite ya mama général, bango banso bamemaki mama na biso baza awa na biso. Bamama, botelema, bana na bino bapesa bino mbote, suite ya mama général. Bamama, bamama na biso mbote, bango bato bakosungaka mama general na makambo ebele ndenge bozomona bango wana. Soki bomoni bango, bopesa bango mbote ya limemia. Toke koyamba bango na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Okombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tokomi na esika likambo ekobutaka nzete. Bamama oye! Mama Mwilu oye! Ale, natala nano soki esengo ezali ya solo. Ezali. Ale, tokei nano kopesa lokumu na Nzambe na biso. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Ka! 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 Mwanda oye! Mwanda banga! Eh, tokobangisa bango biso bana Mwanda, tokobangisa bamama Kisasa. Eh, bokoboni te Kisasa oye! Mboka ekende sango oye! Tokomi na esika tozotelemisa mama. Banani balingi mama atelema? Bamama oye! Bamama oye! Lelo ezali dimanche na biso, tosala nyonso tokoki kosala, ezala bafiere, ezala lolendo, bongo to bongo te. Lelo ezali mokolo oyo basalaki nga na yo mama, mokolo oyo bazwaki mokuwa ya papa Adam epuis basalaki na mama Eve. Ezali eyenga na biso, ezali mokolo oyo basalaki nga na yo mama. Il faut tozala na esengo. Mama alingi atelema. Banani balingi mama atelema? Mwanda oye! Mwanda oye! Ya solo ba mama tomoni esengo na bino epai ya mama na bino. En tout cas namoni bana Mwanda balingaka mama general makasi. Bongo to bongo te? Eh, mama yo moko omoni esengo ya bana na yo. Soki osepeli na bokonzi ya moninga, mokolo mpe akopesamela yo, bakosepelisa mpe yo. Soki oyebi kosepela na bokonzi ya moninga te, moko bakopesa yo, okomona mpe bato bakosepela na yo te. Bamama oye! Moninga azwi oyo asepelaka ye. Ah, toke koyamba mama na biso na kombo misato ya bule, o kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Santu. Merci mama, leka na bana na yo baza na posa ya mongongo na yo, tala ndenge bafandi. Bazozela mungongo ya mama na bango bayoka yango. Mama ye wana toyebaka ye lokola toza na mwana okokende na mboka okutani na ye okomoni ye yebake ye wana mama general oyo azali kotala bamama kimbanguiste nyonso ya monde entier atali province te atali wapi te me atali mokili mobimba ye wana toyebaka ye mama Ntilulu Ntampa tokobengaka ye mama Lulu soko me olobi kaka mama Lulu ye moko ayebi ke wana babengi ngai ye wana toyebaka ye Kimbanguiste ya solo to mama Kimbanguiste ya solo yeba oyo azali kotambwisa yo yo mama Kimbanguiste ye wana oyo azali kotambwisa biso ba mama ya mama Kimbanguiste ya mokili mobimba toyebaka ye bipai wapi yo ozali soki batuni yo mama presidente generale na bino kombo na ye nani kozite te mbala moko loba kaka mama Nsilulu Tampa tobengaka ye mama Lulu nakanisi toyokani. Soki otembi tembi na kopesa kombo na ye wana balobi oza faux kimbanguiste kasi soki otangi mbala moko mama Nsilulu Tampa wana bayebi ke ya solo oyebi mpe ozali vrai kimbanguiste. Mama maoye Kinshasa oye ah. Kisasa bokeba na kano. Kisasa bokeba na kano ya Mwanda. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Bamama oye! En tout cas, mama mokonzi oyebi kobundisa bato eh. Hey! Azobundisa bino makasi awa Mwanda oye! Bangebungebu ya Mwanda oye! Bangebungebu ya Kisasa oye! Soki bolandi mama bokobunda awa. Eh, tobunda tokobeta bango biso bana Mwanda. Mwanda oye! Mama Mwilo oye! Tata Molimo Santo oye! Tozongisi lisusu merci, ngonga na biso ebendani. Ya solo tobandelaki liboso na beko. Tobandaki yango banda lobi mardi, banda 22 heures ti 5 heures. Topemaki kaka moke 10 heures tobandi lisusu ti 12 heures tosilisi trois conjugales na ndenge programme na biso ezo continuer. Ya solo tolandi mateyi, tolandi mpe mama mokonzi ndenge apesi biso ba chapitre batangeli biso mutu na mutu ake na likambo ndenge mama Kwakiadi, mama Mbuta Abandaki koloba na biso, Soki oyoki na mateyi te, ata na nzembo. Soki oyoki na nzembo te, ata na libondeli. Mama Mwilu ayokelaka Papa Simon Kimbangu. Ndenge Papa Simon Kimbangu atindelaka ye, asalelaki pe bongo. Biso pe lelo etango na biso ekoki, Tokoyokela Papa Simon Kimbangu Kiangani mpo ete tozali bandimi na ye. Azali koteya biso butu moi, toyebi souci ya Tata Molimo Santo ezali nini. Biso bato toza na lingomba ya Tata Molimo Santo, camarade nini nazalaka na ye? Biso bato toza na Jeteki, Dirja, Koreki, camarade nini ya malamu ngai nazalaka na ye oyo apesaka ngai mateya ya malamu? Lelo ezali mokolo na biso ya ba mama. Tobenga yango mokolo na biso anniversaire na biso fallait paroisse ezala ya kotonda po soki totali dimanche ba mama tozozala ebele ba ngebungebu bazozala ebele ke soki totali ba oyo bavandi na tribune oyo eza lokola bana koreki po koreki tango dimanche namona bango batondaka okoya na jeteke okoloba te okoya na dirigeant okoloba te okokende na friki awa koloba te Faki pe ba maman bazali lelo eza mukolo na biso kisasa elukaka esika kotia likolo na sambelaka na matadi mokolo ya misatu nde biso tofandaka na tribune tokoki te batu bazokoka te etouffement makasi tobimi na terrain okanisa dimanche Ba mama kaka ba tata te kaka ba mama toyebi pasi ya mama mwilu toyebi kolela ya mama mwilu toyoka histoire lelo mokolo biso ba mama ba ngebu ngebu surtout na biso ba ngebu ngebu ba jeune tokoki kozanga mokolo ya lelo te toya kosenga pa mama mwilu toya kozwa nini mama mwilu abongiseli biso sikoyo soki mama mwilu tata apesaki ye cadeau alobi kende opesa na mwana oyo nyonso akoti na paroisse Nga moto nakotaki na paroisse te, est-ce nakozwa cadeau wana? Toya kaka, ezali mokolo na biso. Biso nde bato tokopesa mama Mwilu lokumu. Biso bato tokolongola liboko na litama. Tala pasi oyo amonaki, abetami, afingami, makambo ebele. Mama Mwilu asali sacrifice moko ya makasi mpo na ngai na yo. Est-ce que natiaka mama Mwilu na esika na ye? Est-ce que nayokelaka mama Mwilu? Soki nayokelaka mama Mwilu nde biso awa nionso totondi. Lokola nayokelaka na ngai mama Mwilu te, mingi tovandi na ndaku mpo ete nayokelaka na ngai ye te. Soki nayokelaka tata Kimbangu nde biso nionso totondi. Kasi lokola nayokelaka na ngai ye te, tovandi na ndaku. Topesa Nzambe esengo. Tata aza na souci makasi. Azo azo tuna akotinda ba nani? Alobi solo eza muke. Filet yango ba ba batangeli ba bwaki filet mo mondombi mbisi azui ba mbisi ebele aye nango na ngambu po akende nango na ndaku aza kopona ba mbisi oyo ya kitoko atie apart oyo ya mabe abwaki yango lelo mbisi ya mayi soki eza ya kopola balambeli yango okokoka kolia yango te ata supu nango okokoka te po eza ya kopola mbisi wana babwakaka yango Baliaka yango te sinon te ekebebisa ngai. Soki nalie yango ekepesa ngai maladi ekelekisa ngai libumu. Ndenge pe mokolo ya suka Tata Molimo Santu akobwaka biso abi oyo soki natie na ndako na ngai akobebisila ngai akobebisela ngai na ndako na ngai na bana na yango bazalaka na kati akobwaka biso biso tolinga te Tata Molimo Santu abwaka biso tozala bambisa mai ya kitoko Oyo ekesepelisa Tata Molimo Santo, oyo akomemela biso, akotia na kati ya ndako na ye. Soki naza mbisi moko ya kopola, nakozala na ndako ya Yawe te. Mama Mula atosaki. Mama Mula ayokelaki tata. Sikoyo ngai mwana ya boma, ngebungebu ya boma, ya mwanda pardon, nayokelaka nani? Ndenge nzembo ya GTK eyembaka, yo mondimi oyokelaka nani ye? Nzembo wana tokotia yango sima. Ngai mwana, mwana ya mwanda na ngai na ye toya kokuta bino awa toyokelaka nani? Toza na tata mosusu biso toyokelaka? Toza na mama mosusu biso toyokelaka? Oto toyokelaka kaka mama Mwilu na papa Simon Kimbangu Kiangani? Soki toyokelaka mama Mwilu na papa Simon Kimbangu, tosalela ndenge bango balingeli. Soki nayokelaka ye te, mokolo na ngai ekezala pasi. Ngulu avandaki na ndako ya mokonzi. Mokonzi azalaki na bibwele misato. Azalaki na ngulu, azalaki na mbwa, azalaki na niawu. Mokonzi abotaki kaka mwana moko ya mobali. Nkombo ya mwana wana apesaki ye nkombo Heritier. Heritier azwa mapasi. Basalisi, basalisi, balembi. Bake mikili ya poto. Balobi oyo akobika lisusu te. Yo tata zwa kaka mwana tia na ndaku ti mokolo akokufa. Tata esalaka ye pasi alobi naza kaka na mwana moko. Mama pe alelaka mingi alobi biso tokoli lelo soki biso tokufi nani akosimba mosala oyo? Bamona tata moko alobi te mokonzi kolela te nayebi nganga moko aza na suka ya mboka. Nakende kozwa ye, totala soki akobikisa mwana oyo. Bakezwa nganga, nganga akomi. Nganga akomaki butu. Alobi, Nakosala makambo na ngai lobi, bino nyonso bolala. Kasi lobi moto abima te, bino nyonso bokozala na kati ya lopango. Tongo etani, batandi bakiti, bato nyonso bavandi. Bibwele pe baye bavandi bango misato, ngulu, Mbwa niawu abia bobimisela nga mwana malade babimisi heritier batie ye wana tata avandi mama avandi nganga atuni tata ya mwana boye koluka nga pola nini alobi toye koluka yo po ete nabota kaka mwana moko ya mobali heritier tosalisi tosalisi tolembi tokomi na suka yango toye koluka yo Ayebisi bango boza mayele vanda atuni mama atuni docteur bango nionso atali babi oh yo mbwa yo osalaka nini na ndako ya mokonzi abi ngai na ndako ya mokonzi naza na musala ngai nasalaka alobi mokonzi ndoko omoni ye boye aza na ba masango ba nguba biloko ebele na kati ya lopango soki moyibi aye po ete ayiba yango Ngai nakangaka moyibi wana naswi ye mpo ete ayiba biloko ya mokonzi te. Alobi, Antuka osalaka mosala malamu, vanda. Atuni niawu, Yo mosala nini osalaka na ndako ya Yawe? Ngai mwana ya mwanda na kati ya lingomba Tata Molimo Santo, nasalaka nini ya malamu mpo ete napesa mama Mwila esengo, nalongola ye mawa oyo bapesaki ye na 21 ti na 59? Musala nini ya malamu nasalaka mokolo ya misato epai ya mama Mulu? Est ce que natombolaka ye oto nazongisaka ye su na pasi ya 21? Niawu alobi, omoni ba masango oyo na nguba? Soki mpuku aye mpo ete alia masango nguba, ngai nalandaka mpuku wana nabomi ye nalie ye mpo ete alia masango ya mama te. Alobi, ah, oza mayele vanda. Atuni ngulu, yo ngulu yo osalaka nini na kati ya ndako ya Yawe? Alobi, oh, Nganga ozo kamusa ngai yo ozo tuna nga soki nasalaka nini est ce que musala nga nasalaka yo oyebi yango te nga ndenge bavandi awa nabangaka mutu te nasalaka oyo elingi ngai nabangaka mutu te ata mokonzi oyo bango nionso nabangaka mutu te nasalaka oyo elingi nga omoni couleur wana ya paroisse batie ya muanda ngai nabebisaka yango Nake na lali na potopoto na lie manioko na lie nguba mbala soki na sisi na baluki na potopoto na bebisi ba miri nionso ngai na bangaka mutu te moko nganga tala alobi aah yango wana mwana azali kobela souci ezali kosala ye pamba te azotala ndenge ngulu azobebisile musala ya tata Azobebisila ye musala ya mama. Alobi soki ba tata lelo ake mama ake ngai na bato nakotikala na bango ndenge nini? Souci ya bo ndenge azobebisa mwana yango azali ko azali kobela po mwana abika po ete ngulu akufa makila na ye etanga soki etangi akufi mwana akobika. Ngulu bakangaki ye. Ngulu aleli, kasi ngulu mokonzi alingaki ye makasi eh, avandaki na ndako ya mokonzi, aliaki wa, soki mokonzi atie likolo ye atie, mokonzi alongoli alongoli. Mokonzi alingaki ngulu mingi, ayebaki ezaleli ya ngulu. Mokonzi abomaki ngulu te, moto oyo awutaki libanda moto ayaki koboma ngulu. Ngulu aleli, mokonzi limbisa ngai. Tala bazali koboma ngai! Mokonzi atalaki ngulu te, ayokelaki mpe ngulu mawa te. Ngulu wana babomaki mpo ete ayokelaki mokonzi te, ayokelaki mpe mama te. Ndenge ngai na yo, est-ce que nayokelaka papa Simon Kimbangu Kiangani? Est-ce que nayokelaka mama Mwilu? Ngulu akufaki, makila ngulu etangaki mpe mwana abikaki. Ngulu azali nani? Mbwa azali nani? Niawu azali nani? Est ce que ngai nazali niawu? Nazali mbwa oto nazali ngulu? Mpo soki nazali ngulu, nakoyokela na ngai Tata Molimo Santo te, mpo ngulu alobaki, na ngai nabangaka moto te. Biso mpe tolobaka yango, moninga, nga nabangaka tata ba pasteur wana, nabangaka bango te. Yo ozobengama mondimi ya, ya Papa Simon Kimbangu, ozoloba te obangaka moto te, sikoyo obangaka nani? Ngulu abangaki moto te, akufaki. Ngai mpe soki nabangaka moto te, nakokufa. Apesaka mama Mwilu mawa, apesaka papa Simon Kimbangu mawa. Ah, biso tokokende, est-ce que bana bakotikala? Bakotosa bana ndenge bana bakotinda bango, bakosala kaka ndenge wana. Mama Mwilu amoni pasi, mama Mwilu anyokwami, alobi te mpo nakende epai ya tata. Ba mama botala bana. Bana botala ba mama, mama akeyi azotala degre ezaleli na biso oyo toza nango ezosala mama mulu pasi, ezopesa tata mawa. Tokotisi ba ngulu na kati ya lingomba ya Yahweh, tozali kobebisa misala ya mama Mwilu. Ngulu ayokelaki mokonzi te, akufaki. Biso pe soki toyokela papa Simon Kimbangu Kiangani te, tokokufa lokola ngulu. Tata akoboma biso te, batu ya libanda ndenge azoba te, batu ya libanda bazali koya, bango moto baya koboma biso. Bana Mwanda tolamuka, biso pe tolamuka. Tolanda ezaleli ya ngulu te, ngulu abangaki mutu te, alobi ye abangaka mutu te po amesana na ye kosala mabe, ngulu amesana ye kosala malamu na kati ya ndako ya Yawe te. Biso pe lelo tomesana na biso kosala mabe, kopesa tata pasi, kopesa tata mawa, ba montage, ba songi songi, lokuta, nionso ya mabe kindoki tokotisi na ndako ya Yawe. Yawe alobi compteur à zero. Tozui mabe ya 2022 tokotisi litata po tomesana na biso kosala mabe ngulu amesanaka kosala mabe akufaka akendaka na liwa ngai pe na yo toyeba tokokende na liwa tolanda kaka nzembo ndambu kaka bongo bokata yango po toza na makambo ebele yo mondimi oyokelaka nani? Je te qui je te qui Eza awa soki eza awa toyoka.